Belle vie na sila bokebisa ba mikala na bino na kombo na nga na lobaka makambu na bino te live na 12 heures 30 minutes YouTube chez Mokonzi officiel eh eza nga te eza la mismisma signorita oyo akoma sikoyo seniora alongwa seniorita atikela yango bino bino kutu nakobenga bino ba seniorita te ba solterona. Carine Mokonzi la baronne, Carine Kikuli alobi na bino eh yo penza Sila oyo penza bazobenga Beckham ovimbisi ba paquet na yo penza belle vie oyo bazoloba oza na bureau na ba garde corps. Carine Mokonzi alobi, alobi kutu te akoloba na 12h30 sikoyo akomi na Facebook na ye Carine Mokonzi la baronne akomi bien abandi penza na belle vie photo pe ebandi na photo ya belle vie sima elandi ya Sila kombo pe elandi ya Sila natangela bino yango lisusu Belle vie na Sila bokebisa ba mukala na bino na kombo na nga nalobaka makambo na bino te abambi oyebi te oyo babambaka ya kanda akomi rouge live na 12 h 30 minutes atieli bino na minutes na youtube chez mokonzi officiel zala na mbangu o rando go rando ezo mapamboli rando ekumbama bino bato bagagi soki mateya ya pasteur de la foi boyokaki te bokozwa mateya ya la baronne na rando mbote ba papa ba mama bandeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Carine Mokonzi la baronne. Carine Kikuli eh. Soki a decide atie kombo ya Sila, atie kombo ya Bellevue, aloba mukala bokeba. Tango alobeli ba mukala sans exception. Na ba oyo balobaki kombo na ye, na ba oyo bazo toucher kombo na baronne, na ba oyo bazo toucher te. Nayebi bokoloba na nga papa robot longola ye na ye, pas de problème, mais nga nakolongola te, nga nakolongola te. Carine Mokonzi na rando na pas d'amis. Soki oza kaka mukala ya Sila, oza mukala ya belle vie, ata bomelaki na 12 heures champagne na Carine Mokonzi na Baronne, yeba. Na 12h30 okoki kozwa yo biloko. Eh. Bandeko, annonce epesami mpa na ye moko Karine Mokonzi la Baronne na page officielle ya Facebook na ye ezali koleka ba bureau tout boyoka na mokili oyo na ba bureau val eza meme très important ke maloba ebima na garde de corps na ye Neneya, na ami na ye Neneya, na moto ya securite na ye Neneya, na moto ya service secret na ye Neneya, na pyromane na ye oyo atumbaka moto mpe ye moko azalaka pompier, abomaka mpe moto. Neti awelelaki apesa explication mpo na nini Carine Mokonzi na Baronne babebana na Tabu Fatu. Soki Nene ya pyromane alobaki yango, ye balataki kazaka ya ba pompier, alingi te incendie ezala wana service ya Carine Mokonzi. Eh, alors bino bamukala bozoyoka, bozolenga, bozobenga Carine Mokonzi minute oyo baoyo bolobaki kombo te, bolobi tala baronne, biso no tozalaka bien, oyebi teke soki osali boye eh, osalela yango ndenge nini mpo kokotisa biso mpe na mobulu, tolelaka mpe wana la baronne mama, ngai nalingi rando te, naza na mobali, naza mama 5 bana. La baronne mama, ngai mwana na nga aza kaka moko, papa aza te, ngai nayo tokoma très bien, bato bakoma komona neti bamonaka foto na nga. Papa Robo kuta abosana rendez-vous oyo napesa ya 3 jours, mais soki kaka osimbi Sila, osimbi bamukala, okotisi na biso, biso tosambwe. Bon, bozo raisonner bien, nga mpe nayebi ndenge ozala te, nga kaka naza exite na rando. Biso batolela rando, tosepelaka na nini? Kaka na rando eh? Eh. Rando mateya mpe tosepelaka. Oh, rando, rando ezwa mapamboli, rando ekumbama bana basi oyo bato bagage basheri sel basolterona na 40 ti lelo babala te, likolo nango balele lelelelelele ah, lelelelelele lelelelelele. Bateyaki bango na pasteur de la foi. Pasteur de la foi atonda ba foi. Soki bango ba foi ezalaki te mpo na kondima maloba mateya ya pasteur de la foi, pasteur de la foi alinga kopesa bango ata foi moko moko comme cadeau mpo bandima mateya na ye. Me bango babombe, bavimbisi bamungwa na bango na nzoto mpo bana bato ya basi baya kolembola. Pasteur de la foi aleli, akiti motu, bango bazodondwa kaka. Sikoyo Karine Mokonzi akozongisa bango na ekoli ya papa Elombe mpo bayokisaka na papa Elombe soni, akozongisa bango kuna eh. Mpo papa Elombe alakisaki bango babungwa te, alors bakozongisa bango kuna, batikela biso bagage. Sikoyo bino ba mukala, tous les mukala sans exception, bofukamaka deja, bozala ya kofukama eh. Ntango Karine Mokonzi alobi eza maseki te. Na ngonga oyo nzoka 12h30 ekoki, natika koloba, nakende mbangu kuna, nakima mbangu. Zala na mbangu papa Robo, zala na mbangu. 12h30 ekokaki, yo oza koloba se koloba. Bandeko, bokende kozika kuna, nazokebisa bino deja. Bamukala mosusu bozala deja concentre. Nalobi bien, Carine Mokonzi n'a pas d'amis. Carine Mokonzi azali icone ya réseaux sociaux. Ye nde bokotosa, ye nde bayebi ntango bazoloba influenceuse congolais, ye nde bayebi kaka na lingala oyoyo. Pasteur Makoso akoti nango classe, ba Ivoirien bakoti classe mpo balandaka makambo ya Congo, bakolanda yango mpe na lingala. Soki Google ye moko akota classe mpo ayeba lingala, na famille royale kota Belgique bakota classe bayeba lingala, alors bango bakota te ndenge nini bakoyekola lingala? Eza langue internationale, eza dialecte te, eza mpe nationalité. Bakoparle a langue lingala, me bino bamukala ya belle vie na Sila, bokende zwaka biloko 12h30 ebetaki, bokende na chez mokonzi eh, belle vie na Sila, bo kebisa bamukala na bino na kombo na ngai. Nalobaka makambo na bino te. Retchetchetchetchetche. Live na 12 heures et 30 minutes. YouTube chez Mokonzi. Zala na mbangu bongo mungwa ekokoma bololo. Mungwa basenzi bokozwa biloko. Olobi nini mosusu nini? Oh, acha banda kotya bilamba. Oh, ke bilamba ekomi mutu. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Karine Mokonzi nasepeli Nzambe asali evolution ah. Kolanda bilobela ya bato te, Nzambe eza kaka kinio. Nzambe abatela mwana wana akola na esengwe. Karine Mokonzi oyo les amis de Yane ayolele noko ya Henrietta. Yolele ye ayolele Karine Mokonzi merci na yo ye ayolele. Karine Mokonzi ya yo merci mama. Ayolele. Nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama. Ayolele ayo. Merci, merci. Ayolele. Noko ya Henrietta. Yolele ye ayolele Karine Mokonzi merci na yo ye. Ayolele. Karine Mokonzi ya yo merci mama. Ayolele. Nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama. Ayolele. Noko ya Henrietta. Yolele ye ayolele Karine Mokonzi merci na yo ye. Ayolele. Karine Mokonzi ya yo merci mama. Ayolele. Nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama. Ayolele. Noko ya Henrietta. Yolele ye ayolele Karine Mokonzi merci na yo ye. Ayolele. Karine Mokonzi ya yo merci mama. Ayolele. Nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama. Ayolele. Noko ya Henrietta. Yolele ye ayolele Karine Mokonzi merci na yo ye. Ayolele. Karine Mokonzi ya yo merci mama. Ayolele. Nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama. Ayolele. Noko ya Henrietta. Yolele ye ayolele Karine Mokonzi merci na yo ye. Ayolele. Karine Mokonzi ya yo merci mama. Ayolele. Nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama. Ayolele. Noko ya Henrietta. Yolele ye ayolele Karine Mokonzi merci na yo ye. Ayolele. Karine Mokonzi ya yo merci mama. Ayolele. Nzambe ya Pambola mwana ya kolanda esengo mama ayolele. Noko ya Henrietta. Yolele ye ayolele Karine mokonzi mesi na yo ye ayolele. Karine mokonzi ya yo merisi mama ayolele. Nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.